interpeller ba conscience ya bandeko na ngai ya bakongolais na bakongolaise. Bandeko na nga tosungana pardon, tosungana naomona kaka ndenge mbila euti kotala bato na chateau rouge oyo bayeba oyo baa na eloko ya nzoto na baa na eloko ya nzoto te, esali mpasi mpe mawa. Parmi oyo bato mpe bazalaki wana la misu bandeko na biso mpe bazangaki te na kati, bakongolais na bakongolaise bazangaki te. Tosungana bandeko na ngai, mboka oyo biso nyonso toyaki na biso koluka. Mais soki oza na eloko ya nzoto, ça sert à rien kokanga motema okopesa yango mutu ndeko no mosusu, oyebi ndenge ekosalema mpo opesa ye. Bandeko na biso mibali mpe basi, tolingana na bolingo solo, tolongola nanu barando oyo tozala nango inutile, oyo kofingana otindi audio o ngai boye te. Tolingana nanu, tolingana nanu entre nous, vraiment tolingana biso na biso bakongolais bakongolaise, topesana oyo tokopesana. Moto aya na mokanda na mboko aza na ye te, totikaka na biso yango mpe so moto akufi. Tolingana tolingana pardon bandeko na ngai, tolingana tosungana mpo mpe soki tolingani toza bomoko, toyeba kosunga mboka na biso, toyeba kosunga Kongo na biso ekende liboso, mpe bandeko baa na Kongo bayeba na kozwa misala. Parce que so toza na bomoko, toyeba kosala baentreprise ebele ya biso na biso kaka bakongolais, aba tozela bato mosusu baya kosoutenir biso oyo baaide oyo ya baaide moko, soki ya bamultinationale soki banani, po bango kaka moto babomela biso mpe mboka. Tolingana na biso tobima libanda, boza na États-Unis, boza na Canada, boza na France, na Londres, na Irlande, partout boza na Belgique, partout Congolais azali, tolingana tolingana. Oyo boza na Europe, boza na Amérique, tolingana na biso. Place nyonso mboka Congolais azali amoni ke kuna azo ko se retrouver, akoki kosunga ndeko ne Congolais asunga, tolongola ba haine entre nous. Tolingana nasengi bolingo solo bomoko, bomoko penda nazosenga na bandeko na biso bomoko, tolingana na biso, tolingana na biso, tolingana pardon. Pardon, bolekisela nga message oyo bandeko na nga bakongolais bakongolaise boyoka, tolingana na biso.